Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Migue Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, eh, pona ba artiste na bino et puis pona ngai. Donc voilà, je vous embrasse. Miguel Niema, pas de Luanda, mais de Paris. Di Carson, Di Carson, Di Carson, ya eloko fantas Di Carson moninga ya Papi Solo. Carlos. Miguel Niema apesa mbote na fauteuil ya kisa na Angola. Pardon chérie, latela mobali nata liputa moko. Pardon mama, bimela mobali nata salon. Pardon chérie, latela mobali nata liputa moko. Pardon dadi, bimela mobali nata salon. Pardon mama, latela mobali nata boxer. Pardon chérie, bimela mobali nata kobate. Pardon chérie, latela mobali nata Lise Charmel. Pardon chérie, natala mobali nata Victoria Secret. Pardon bébé, natala mobali nata etambe. Kala sire kozalele. Oyo bongo sozali ekolajike. Tokandani vérité internationale. Bonjour fidèle internaute, bonjour bana monde entier, bonjour na bankale tout bazolanda biso c'est net moment. Bonjour na bana kin, oyo bolanda biso c'est net bonjour na bayaya, bonjour na basière, basière oyo ya ngeli ngeli, oyo marge na hiver bazosokola mingi, marge na malili. Eh boro ekotonda le 28 février, boro ekotonda nayebisaki bino akobeta guichet fermé ata après 2 heures du temps. Aza Fally Ipupa aza aigle nde ya chaka chaka boya aza aigle naza na confiance ya Fally Ipupa le 28 février akonyata boro oyo guichet fermé Elodie efefe na Hamburg mami Doris Kala la demanding top model voandu mutu ya lar Wakaman Wakaman l'homme à 500 billets très mystique boro nayebisaki bino ata après 2 heures dita bokoyoka nsango guichet fermé très cher internet eh? bato to boza na basuisse bozobenga baallemagne na babundes na babelgique bokozala kitoko neti na film ici c'est bercy oyo eza olympia te eh, oyo eza mpena bercy oyo eza olympia te oyo eza zenith te oyo eza bercy avant leka okota na salle soki olakisi billet na yo awa première barrière ezala awa junior balumoso zwa biso bien première barrière eza awa na ndenge indusa oyo eza mikili bien bamatosi électrique donc ntango ozoya donc euh, bazotactique neti checking aéroport soki oza na libende oleka te donc mutu tout akozala contrôle toza na 7 barrière le 28 février mutu tout akozala contrôle na 7 barrière junior balumusu nzela yango tokotela awa nzela yango tokotela awa na badufe moweni bakanklo kankonde mese tornai tornai t'appartient nzela moko yango nzela oyo eza na 7 barrière première barrière ezala awa le 28 février donc mutu tout zala assuré oyo ozala kitoko 7 barrière mbila 4 450 mbwa ya mitu minene. 450 mbwa ya mitu minene donc oso bebisaka ye zwa ye wana. Bakobenda ba système keba. Après tokobongisa yango nsima. Le 28 février yaka no à l'aise bima na libula meto ndenge nabimaki wana. Olakisi ticket na yo awa. Okoti ba contrôler ba contrôler ba contrôler okoti ndule très à l'aise. Tobengisi bino nyonso boya eloba Adolphe Dominguez. Tobengi bino nyonso boya ye. Tobengi bino nyonso boya ye. Tobengi bino tout boya le 28 février ti. Mais avant Kinga mata na podium, avant Voando mata na podium, avant Aigle mata na podium, boyoka nsango ya guichet fermé. Po tokoka te boko guichet fermé te jamais. Nayebi moto nalobelaka se Fally Ipupa Aigle. Kitoko sie. Nayebi moto nasolaka se Fally Ipupa. Avant ta 2 heures du temps bokozwa guichet fermé. Walai. Donc Bercy yango comme d'hab, couloir yango jour J moins 9. Bongo te jour J moins 9, jour J moins 8 tozala, jour J moins 7 tozala, jour J moins 6 tozala, jour J na biso tozala. Tozala. Bongo ndulo niveau ba sere bazala awa na biso yo ba sere azwa. Ah, ba sere kitoko. Bayo soutenir Fally po Fally pena kebab na une grande partie ba se kitoko ba fanatique ne. Ezala pena retrouvaille. Banoko bolata kitoko, ba sere bolata kitoko, makambo eza kitoko. Tobengisi bino tuboya, concert eza le 28 février, bel et bien confirmé. Sécurité na bino eza assurée. Musique ya kitoko oyo Fally ayembela bino comme d'hab, oyo lelo ba étranger ba profiter nango, biso ba congolais to profiter nango te. Boya to profiter nango le 28 février, indus eza kitoko, tokokotela awa biso nyonso. Tout le monde akozala contrôler. Mundele pena wana matosi na pena donc soki tek tek tek. Mais c'est tiela mopanzi nini eza wana. Soki oza eloko mabe tika ngo wana. Kota concert. Donc et ozala bongo. Cette barrière. Makambo eza bien. Tero Sabino Bercy une fois de plus Tero Sabino comme d'habitude. Et puis Tero Sabino qui est la jour J-9. Papa so sombela mère billet et ozanga talon et ozanga basket sombela déjà mikolo esali ya kotanga. Mère pe bongisa G na ndenge palais po boya kosepela bobina canne à sucre bobina enflaye bobina humanisme bobina nzembo ya mutu na nga nani nzembo ya mutu na nga Afrique du Sud nani le roi Manitou bobina rumba na ye barumba eza ebele bobina bafana na ketchup bobina musique ya Fally et puis tokozongisa bino yango mpe na droit chemin bato oyo na bino sous compte donc akomélange boya oyoka mpe Robino Mundibu Mundibu Robino boya oyoka Gez Mawete boya oyoka DJ Virus mpe aza premier invité mpe bainvité baza ebele bana monde entier oyo bakouta Amérique bainvité baza ebele oyo bana mikili oyo babetaka awa bana mikili oyo babetaka awa bakosala ebele mais noko amaskaki mpo aza aigle au congolais soki kaka otie bainvité na fiche ekomaki oyo bango batondiselaki esale toyebi yango amaskaki mais bainvité baza ebele donc bainvité surprise baza ebele le 28 février boya boya tomonana ah jour J moins 9 ezalaki juste napesa bino flash ke totikali la jour J moins 9 rappel donc jour J moins 9 nga na kozala na babile tornade grâce à Kaklo Kankonde. Merci. Le 28 février, on sera là pour le concert de Fally Ipupa avec NASA, Dadju et plein d'autres artistes. Soyez présents, soyez présents. Soyez présents. On sera beaucoup de monde. Fally, on sera là pour ton concert le 28 février à Bercy. On a déjà nos billets de réservés. Tokos. Présent au concert, il y aura Booba, Nino et tout, on sera là. Et même il y aura que Black et Fally Ipupa le 28 février ici à Bercy, donc ça va être lourd. On sera là, Fally, j'ai déjà mes billets, frère. Oh là là, c'est lourd, c'est lourd, c'est lourd. Vas-y, on arrive, frère, on arrive. Je serai là le 28 février pour soutenir Fally Ipupa. Ça serait vraiment un truc de malade. J'invite tout le monde là-bas et tout le monde va n'angaler supporter Fally Ipupa. Rendez-vous le 28 février avec Fally à Bercy, Tokos. Salut Fally, on sera là le 28 février à Bercy, on va te soutenir en balle. Voilà, hein. T'as intérêt à déchirer. Hein. On sera là ou pas? On sera là. Esalaki nga suka na plaisir. Donc boyo ayoka yango a live, bato bazalaka na Paris, Suisse, Allemagne, boyo ayoka yango a live awa na Bexi Accor Hotel Arena. Tokozala wana. Nga mona nasungi bato ebele, nasomeli bato ebele ba billet awa na Paris. Nakozala ata na ba 250 billet ya bato batindela ba lar, nasombela bango, bato ba Allemagne, bato ba Suisse. Donc nde na mikolo nakokabola bango, bamosusu ya baye, bandeko mosusu baye batindeli nga mona pele bango billet, napesi bango billet na bango. Bato ebele ebele nasombeli bango, nasali ba service oyo bazali na ntango kokosomba na internet te. Bakonfiaki na ngai mingi, non, 50 euro na ngai yango osombela billet, gardele nga kombo nani, nakomi kombo. Ntango aye mingi na hotel boye, ma zwa tom boya, bokozala le bienvenu le 28 février. Boyoka en flyer en face, boya ozwa ndeko na bino congolais, boya oyoka ndeko na bino congolais ndenge akoyemba devant baétranger, devant bacongolais, devant bafrançais, devant baaméricain. Ekosala plaisir na bainvité na ye oyo abengisi. Fidèle internaute, tootya bino extrait oyo eza kaka baflash ya concert, bozwa déjà goût na nuance. Bercy wana na asir Bercy, moto ekoyemba album Contrôle. Toyebi te soki toloba ndenge nini. Epesi baréussite moko na niveau ya liboma. Pa Fally etekisi noko na 2019 na sortie ya Contrôle fin 2019. Contrôle bimaki na début 2019, fin 2019 abeti plus de 80 concerts. Non, eza lipa na nguba ti abeti plus de 80 concerts. Donc Contrôle etekisi noko, Contrôle etambusi noko, Contrôle yango ememi noko na Bercy. Donc album Contrôle, bravo, bravo, bravo. Bameilleure chanson eza na kati oyo ti sikoyo bato no basilisa koyoka te. Baclip mosusu mpe nano ebimi te, nano esili te. Donc Contrôle, bokonsoma yango comme d'hab. Ezotekisa noko, ezotambusa noko, epesi ye valeur, ekomisi ye na grandeur oyo aza lelo. Vraiment, total félicité na album kombo Contrôle. Esali biso bien. Boyoka miziki, ezofaire déplacer moto. Musicien faut liaka na musique, musicien faut liaka na musique. Musique ya kala toyebaki kaka ve fo matolo, fo sengaka sengaka trop. Mais du coup lelo Fally mwa indusa ye nde ekendele matolo ezalaka pena te. Ye mingi aoliaka na musique na ye, ye mingi eza kaka musique na ye. Babengisaki ye kuna na concert wana, bapesaki ye 100 shaba. Babengisi ye na mboka boye, apesaki ye 200 shaba. Babengisi ye boye, apesaki ye 80 shaba. Musicien avivaka na musique. Bavie na biso, bavie na biso mingi bavivre na matolo, bien sûr toyebi biso na bino. Mais lelo Fally azovivre na musique na ye, na baconcert na ye. Ezopese bapalais, ezopese bavoiture, ezofaire vivre ye luxe, bamontre ya cher, bacar ya cher. Azosala makambo na ye, azovivre na musique. Eza te ke ofa senga bed ashu, eza te ke ofa Doris Kalala dima nini, olobi nini, eza te ke elodi efefe, eza te ke owakamani. Non, musicien il faut vivre na musique na ye. Yango nde moto efaire vivre ye na famille na ye na makambo na ye nyonso. Merci na bato tu baotala biso à ce net moment. Gatus Masamba, topesi ye mbote, olanda biso, aza parmi bato bapartageaka biso. Gatus Masamba na Paris, aza na beau garçon quoi, apartageaka biso mwa trop, esalaka biso bien. Topesi ye mbote, topesi bato tu mbote bana biso. Ce moment, topesi bino rendez-vous eza le 28 février. Tiela biso mwa extrait ya concert ya Fally, ata ya Cameroun. Luka biso concert moko ya Afrique oyo baafricain oyo na liboki ya bato wana baza sur 100, eza baétranger oyo bacongolais baza te. Bacongolais bamona amour oyo baétranger balakisaka pa Fally. Bacongolais bamona bacameroun nde balingaka Fally. Bacongolais bamona baivoirien nde balingaka Fally. Bacongolais bamona basénégalais nde balingaka Fally. Tiela biso mwa concert moko oyo congolais na kati wana bakozalaka sur 100, bakozala ye mosuka 5. Put your hands up. Tout le monde danse, c'est la folie. Tout le monde danse, c'est la folie. Ba Gabonais, n'en parlons jamais. Donc biso ba Congolais tozwa temps ya kolinga Fally. Du coup, Congolais nyonso olanda biso na senete moment mpe oza, so omoni moto afingaka Fally kolinga ye te. Kosepela ne mpe te, kokabelaka ye mpe te. Du coup, moto osala effort ya kolongola musique congolaise, ya kolongola soni ya ba musiciens misusu batikela biso basuka na soni ba na biso mosusu na musique. Batikela biso basuka na basoni na vie na pena ah vie na sala soni moko ya musique congolaise. Du coup, Fally aza ye moko oyo vene biso le roi de la forêt abi Fally azobunda ye moko. Tala na Werrason grand prêtre ti aloba bongo ke Fally azobunda ye moko. Eza po ba vie wana nsone vie wana nsone na vie na ye soki andima mutu na vie na ye le roi de la forêt grand prêtre andimaka mutu moko Fally. Bo vie wana andimaka ne bato te. Ke andima mutu eh ezosakana na Werra. Werra aleka na TV alobaka yo ozobunda yo moko oza danger ya likolo te. Vieux wana asala yango te po ye moko aza na le roi de la forêt aza puissant. Mais soki andimi Fally azobunda ye moko boyo congolais moko bosoleki na te fo ozoboya peut-être oza noko ya motema mabe tocomprendre oki oza na motema mabe epuis torépondre yo mpe te toya ofula yo mpe te totika ntina motema mabe na wana ememo ntina suka epuis bapreuve oka Fally olakisa biso na musique congolaise yango wana kaka moto bono contre yo yo ofinga ye otambolaka na train otambolaka makolo ozo souffrir oza na succès te obetaka te awa kutu rêve eza te meme na rêve wana yango te ye aobeta yango aope bakara aope bamontre aope bilamba azolata neti na filme alingaki émission mwa vite fait boye ya nini oyo akoti na dolce gaba na kati bilamba 12 000 yo moto ozotinda bafinga yo moto ozofinga ozokritike ozosouffrir donc eza kindoki Tolongola esprit mabe ba congolais. Totia conscience que mutu soki osala malamu bobeteli maboko bo motiver amata. Biso tobomaka bandeko na biso ba congolais kaka ti. Et surtout soki osala nini makambo mabe. Neti ngai nalingaka Fally mpo alataka bien, ayembaka bien, ase comportaka bien, ayebi respecter bato. Du coup, osali makambo bien, betaka musique na bien. Donc biso ba congolais topesa Fally respect na valeur lingala mo moke baétranger bakoma bayoka donc so omoni motu moko boye adenigraka Fally abomaka Fally eh, succès mpe akofinga eumelaka nango te bandeko moni biso tolobaka vérité yango tokosurvivre nango chaîne na biso malembe malembe bato baosabone bato balingaka vérité baosabone abika ah, mingi afingaka nete mingi asololaka vérité donc motu tout zwa conscience Fally aza diabulu te aza démon te aza satana te aza congolais aza imeka ndeti yo oza na manzoto na mai na makila aza moto ayokaka mpe mpasi soki obeti ye soki mpe ofingi esalaka mpe mpasi mais ntango ase sacrifia abunda mpo na musique congolaise eza mpo na fierté na biso nyonso bacongolais ke non congolais moko komona efali lelo soki oke place moko boye oza congolais babengo ndeko afali ça fait du bien moto abongo amérite barespect tolakisaka yango biso bacongolais merci fidèle internaute bato to bacomprendre vérité oyo toyoko solola na bino awa na bexi totyela bino mwa extrait ya baconcert na ye oyo baétranger bazalaka mingi na bamboka bapaya bazoprofite na musique na ye osi loto biso bacongolais toyoki koprofite na yango te mpo na kimotema mabe ya bacongolais mal placé suivez mpe c'est juste après C'est bon Jour J. Jour J Junior Balmos, jour J moins 9, si je ne me trompe pas. Jour J moins 9, pour tout na bino awa. Ozaki juste pour na yo lakisa bino déjà que on fonctionne. Tozo fonctionner tokangi maboko te. Jour J moins 9 jours. soki osombi nao elamba te somba elamba soki osombi nao sapato te somba sapato bongisa déjà mare mare akota salon mare bakata mare tv biso tokozala bien na babile tornade grâce à Kanklo Kankonde mais c'est tornade tornade t'appartient Kanklo Kankonde grand frère propre Douve Mooni la nouvelle collection Kelly Tsumbu oh Jeps de Paris Kelly Tsumbu oh Jeps de Paris David Lutete pa ozala ah délégation ya bana Angola baze bele bazoya donc tozala ba David Lutete ba chéri bo Tudilu ba Paolo Tudilu joyeux anniversaire le sénateur ya botama lelo topesa joyeux anniversaire le sénateur Paul Tudilu botama le, le, le 19 février. Jour J-9, bana monde entier tokutana awa. Eh, Junior, zela na otala na place. Place oyo ezala pena totya tiche awa, tokozwa mpena bato na pavement oyo, donc omona bacongolais tokosolola na lingala ya kitoko, na lingala ya Kinshasa, tokosolola na lingala ya Kinshasa, tokosolola na lingala, tokosolola na lingala ya Kinshasa kaka nde ezalaka awa le 28 février, jour J-9. Tomonana, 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 ekosala biso bien. Napesi mbote na Jojo Randi, topesi ye mbote, ye mpe partageaka biso bien. Topesi mbote na bato to bakomantaka biso malamu na biso. Tofingi mutu te, toyei koloba vérité, toyei korappeler bino totikali na jour J-9 mpo na concert na biso oyo bana mona ti bazozela. Bato na basabona te, bosabone une fois de plus sur la vérité, eza chaîne na bino oyo bondoyela bino toujours banouvelle ya bien mpona bamusicien congolais, oyo bondoyela bino bavérité ya musique congolaise, oyo bondoyela bino makambo oyo tozalaki na koko bonobima na poisa. Tondoyela bino jour J-9, bonote, ezaka juste rappel, toyo rappeler bino jour J-9. Lobi so tozala jour J-8, lobi tozala jour J-7, ti jour J-2 tokozala mpe kaka awa mpona koinforme bino bainternaute ke nous sommes là pour vous, mpona koinforme bino makambo tozoleka na Paris mpona concert ya monene ya Fally Ipupa le 28 février, oyo monde mombe ezozela, oyo bato bazozela, bana mona ti bazozela. Junior Balmos, merci, merci na bato tu baolanda biso, bazwa occasion olanda biso. Patricia Kinkani mpenza sango, napesi mbote na Metinor Kikita na Brésil. Topesi bato nyonso mbote oyo balingaka chaîne oyo sur la vérité. Roi Bilama, Grand Kale na Angola, Gibson Biavanga, Alain Visor, Diego Bateri, wana bato nanga ngolo bazoya kala mingi te, bazala na concert. Donc David Lutete akozala, Dani Ngoba na Dani Kule ye palobi azozala. Donc bato Angola ebele ebele bazoya awa, oyo de bazalaka awa. Toza na mutu na ngai 2 mètre 50, mobali ya mbinga Sampayo. Ah non, garçon taille Sampayo 2 mètre 50, maître Manix M Mani, Junior Mukuna, maître Toro MP Dari, force tranquille, bamaître tout oyo basalaka encadrement mokonzi. Topesi bino bambote. B52, force tranquille, ye mpe kala mingi tokoyamba ye mpo tomeka décortiquer na B52. Donc fidèle internaute, on est ensemble, on est ensemble pour vous. Toza awa mpona bino, tozosala mosala mpo na kosepelisa bino. Mama Filbertine Samba, topesi ye mbote. Irene Masiandoki, identité ya Bundes, mwasi ya mbongo, motema malamu, mama sociale. Irene Masiandoki, référence, identité ya Bundes. Si Dieu le veut, tokoya Bundes wana grâce ya Irene Masiandoki, mama moko malamu, motema malamu, ayebi kosolola, ayebi korespecte mpe barendez-vous. Soki apromettre, akopesa mbala moko vite fait. Irene Masiandoki, on est ensemble. Tozali mpe le 28 février, basere ya Bundes bakozala awa. Elodi efefe mpe na Hambourg, mami mama, mwasi asalaka yo te, asouffra te na vie, ye mpe kozala le 28 février. Donc bana monde, tokokutana awa, tokotya tige awa comme d'hab. Lelo eza jour J moins 9 jours, bose préparer bien pour ngai na kozala na batornade. Tomonana awa, ekosala plaisir. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bosabone, bosabone, bosabone. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, mpona baartiste na bino et puis mpona ngai. Donc voilà, je vous embrasse.